Et puis, il n'est pas docteur. Ah, c'est là, le résultat radio. Normalement, il y a un sur la 4e. Et il a dit que ceux qui vont se montrer pour ceux qui sont là, ils sont là. Oui, centre la commune de Dango, centre d'imagerie médicale Léochi. Dans le cadre de l'hôpital, il y a un signature à docteur et un médecin. Il y a un gars. Ah, on peut tout le monde ici sur le résultat de la radio. Ah, mais voilà. Alors, maman, si vous voulez témoigner de ça, ça va se faire pour nous. Alléluia, makambo salinga na ndako wana na kokikoloba nyonso te poso mibale bomona kingawa te bamoni obele mwana oyo atunga na ye ndako wana bamoni ake kotinda groupe atindi groupe ye abi groupe wana bakolela yo nango yo mama na ye kasi nzambe na tato ya bino kuta kokolela ye te kutu wana kokobina nde nabonani wana mama yo hakufa jamais mama yo poso mibale wana nalia te na melata mai te panzie kangami soki na sanja wa kosu poko muimeke telefoni mwana wana mwana abike mama zombo ko ko hospital sikoyo bayena mama awo bayaki awo mama c'est la zamia azali papa yaka mwana naye yasuka wapi yaka imamba eza jeune fille obeta nzango voilà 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 yo muteke na mama avant ya kokende l'hôpital nde aye na mama awa mama kotambola te aosimbe mosimbi tokondeli nzambe tolobi mama telema tambola mama telemi moko azongi amen alleluya bana nzambe nani mokonzi toyebisaka ndenge aza na abiki na ye mais lokola mwana atindaki mbongo po baki hôpital bakendaka na hôpital siko na hôpital balobini l'hôpital docteur a dit que les radios peut-être maman pose la pose à la paradis à saliver bon que na abattoir pour comme tout la bataille le babi non maman ça la maladie azata le nom maman azala est bien azala le nom comment ça exact va pousser le côté c'est comme que quelqu'un pour le hôpital hôpital encore ici en moi amen bana maman ndemo piki munga na piki sio nzambo tabiki sio faut pesa le coup na nzambo yo na kombo na Yesu ni raka ya nzambo sio peka tunayo et continuer kaka na kusala oya ko de kano ndugo akokufa na kombo na Yesu Kristo amen kombo na lipo vandio tomoni jeune fille wa mama kombo na lipo vandio loba makasi na zoka te comment na sœur Clarisse na yo ovani na yolo sœur Clarisse e bongo sikoyo lingo témoigner nzamba sali ni pona yo ninga témoigner nzambe ninga biksinga na kiste na yo katelo ba mama kasi ninga témoigner nzambe ninga biksinga na kiste abikso na kiste oui bon siko abikso ndenge nini bon ils ont tout fêté le premier le 2 na tout na la libiana am canton bon côté maté panzi kangami panzi kangami yo ko côté maté côté maté ba meminga na hôpital maman na sali diminution makila tellement ba memi na hôpital diminution makila tellement ils arrêtent chapeau quoi ba docteur ba zinga ba hôpital ba ko mo OTM so le lycée mi docteur ay bon ça va tous ya na tongo akota na échographie to ba soki ni yezo to design na butana ba de ko tambola te na ko côté maté panzi kangami betinga bakalmana na muki tongo etani na koti échographie na koti échographie tongo bazo lexa machine on a na ngamona santé ki bena mbona ndingi bimisa ki forme amoni ezaki ko vimba makasi tongo te machine donc kiste pena munene tongo te machine place yango est gonflé docteur on a lobi eza ya 63 cm atoni mozo tambola ndeni ngabite na tambola rande na zabi et comme déjà qui sont beaucoup continuer un mois ils ont mappé la première temps
kitwa na bimi na komi pas docteur ba komi ordonnance makamyo so docteur bazinga bazoba ah faut une intervention rapide faut ça l'intervention komi komiana wa ou mais la tasa même pas une semaine donc net ba pesa traitement na ye na yoki moi makasi na profiter na ye na prière et par rapport jour berger je so banda ko yamba abi na ngana somba puis na sombi puis la prière pour na ngabila mais pendant 3 jours nakina meli pendant 3 jours et comme il jour ba fixer ba makamyo so na kende boye na kiepe makamyo papa bandi ko somba ba kisi avancer ba mbongo somba kisi na ndako boye na leli premier jour na yo ka douleur na vidéo na zo ka douleur tenga na vanda na pourquoi douleur on kei boye na vanda na peut-être même si ko se manifester si ba bona kei po toza dia makamyo so ba numéro de docteur makamyo so manifester bona kei banda na vanda ezaki ya nini passer ti lelo pe na yo kana mambo donc limwa mbala mo te esila mbala mo pe na yo kana so ti na sika pe ko ka douleur siko batu nyonso bazana ba kiste ba myome ba nini to ko yebisa bango nini bakende basa bango opération so nini baye panzanga ba second souffle ça opération sans cicatrice baye panzanga ba second souffle ça opération sans cicatrice au vivre ba grande chose pe miracle nzambe za partage na yo na kombo na Christo amen na ministère azo continuer toujours na ba témoignage bon siko lini misusu ndamba sa misusu pona yo sœur Clarisse bon nazaki na besoin na zondako souvent nazaka na sima na mbongo mo pe na kosimba mo 400 500 non c'est na mango loko to moni panzani ka ponti si nazaka na suwa ko zondako mais nazaka na ko twenga na zimbongo ba programme eboti belebele mbongo mo kana sel aussi nazaka na séminaire ya gloire séminaire ezalaki ya gloire premier jour na ya kati na deuxième jour kana tema ko na kati bis na vanda na mabo na moni ma monsieur banzo bima tuko ko tuna ko ni na ngubu ma monsieur zo bima ngabo ko ni tuko no beta 40 que l'on a c'est notre coton moi monsieur Zobima quand ils ont sopa le roi mai Timothée abandaki si aussi ça moté ba nous au continuer na ganga zo banza benga ko ka ba biloko o maka ba soni boni na zo kanga ka mai monsieur to sopa na kaka mais na tcheke longa seti ba zo sambenga tellement na kitite mutu na ngeza kana sipo na zipa comme ça mai monsieur na emona na teningi bande ko sopa ni boni si to si ça to bien mais na bima ka boy téléphone ngezo sona mun ba appel manqué beli na une rappeler numéro 1 mo izo le kata mo ba beni le but tu le monde agence qui est aux ambongo aux wanda donc tu as séminaire gloire nga zaki mutu liboso gloire o gloire amen ozipenda siko zikimia vraiment siko bato nyonso bazana difficulté mbongo ainsi de suite ba fungwa mate ko kisa bango ni nzamba second souffle azo sala so ba ye et ya nous a facile na mituna na mama et ya nous a facile na mituna na bango na ngai gloire ya nzamba apparaître likolo na yo ofungwa mapona libela na déclarant na kombo na témoignage pe second souffle ndenge ezo souffler na moni sœur kombo na ni pe ovandi wapi kombo na sœur Rachel Babila sœur Rachel oui sœur Rachel na moni ozana témoignage na esengo déjà bozo seka na esengo nzamba sali mpona yo pona second souffle nzamba sali nga mama nene oui na avant na yebaki église ote un jour bayaki na mwana papa ebiseki baya na mwana na yaki koya ayebisaki nga ezalaki comme problème nanga nakendeki nanga naboyaki un peu koya mais ekosalema na ndoto na loti nzambe azoyebisa nga nakena benga papa aya kobondela mpona nga na baproblème naza nango na ndoto wana abondela ye nga mpona nga makasi nde akopesa nga force nabi te nazonga na ya kobone lisusu nde na ye asali nga basérie ya prière grande surprise esali un peu bouton na luka voyage na ndenge nyonso luka voyage ndenge nyonso nasali ndenge nyonso bakokaka kosala nazwaka nanga kata mais tant kaka toye tosali baséance ya prière wana du coup visa nanga babengi nga na loposa ya kozwa nazuki nazwi visa nanga ekosala nazwi visa mais comme sous trouble mpo nazwa billet mais nzambe asali na pete nyonso nazwi billet ozwi billet sikoyo ozokende nazokende okende mokolo nini ok jeudi siko bonyo so bazokelela na ba visa ba passeport ba billet ba nini tokoloba na bango nini babanda koluka voyage bandaka bao nyonso baza problème ya voyage nzambe asalaka pour l'essentiel ezalaka oza na confiance na nzambe na confiance na mosali na nzambe na confiance na mosali na nzambe voilà miracle ya nzambe ezala na yo ndenge yo oyokisi satana soni nzambe na nguya compagnon partout bisiko kokende voyage malamu et naïbi était miracle que le souffle ndenge zo souffler ya solo tozana papa kombo nani papa José Ngando papa siko zana témoignage on nzambe ya sali peut-être pour éviter nzamba sali mpona yo en tout cas nzamba sali kamboyo na ebekete pour ça depuis 2009 moi na asaka na ndenge nyonso baninga ba voyage
Pour on a voyagé? Oui, pour voyager. A voyagé où? Nairobi. Ah, Nairobi, oui. Mais Simbakate. Oui. Mais tout royo, selon royo namonaka na église ya même na Bengsaki. Ah, ya na église. Ah, ya na église. Tango aye bakutani na musali basololi abondeli mpo na ye. En tout cas eza likambo ya kokamu visa ebimi. Tango visa ebimi tango mbongo billet eza te. Mbongo billet eza te. Na sololi na basali na balobi ndenge visa wana ebimi. Mbongo ekobima place bino okoyeba. En tout cas à ma surprise namoni mwana ye ayebisinga te papa tosoli na musali alobi mbongo ekomonana. Il faut ayela ngai moi quelque chose. Mbongo ekomonana. C'était dimanche. Lundi mwana téléphoné apesi dimanche. Lundi mwana alobi papa oyo eza miracle ya jamais vu bapesi nga mbongo. En tout cas naza na esengo sikoyo loka bapesi mwana aza wana Kinshasa sikoyo mwana a voyagé jeudi quand tozoloba aza na Europe alors a téléphoné ke nakomi bien aza bien problème moko. En tout cas sikoyo bato nyonso bamela bango bambongo oyo bameka bavoyage esimbi te okoyebisa bango nini? Baya na église même. Oui. Bakutana na pasteur Josué Lukam. Oui. En tout cas Zela ezali awa Zela Europe zoma. Zela Europe ezali awa. Zamba pambola papa pe asala isusu ya minene kati na mwana na yo pe na vina yo. Bo vivre ba grande chose ali ya solo na maman na biso awa mais a garder kombo na yo na déjà sécurité na yo. Maman nzamba sali ni pona yo second souffler pas na yo nzamba sali ni. Ya solo nazali ko remercier na bisika oyo poete oyo asaleli ngai na vivaki yango ya mwa mokembe na yebike na ko vivre lisusu ya makasi. Amen. Nazalaki ya kobela mutu bloqué kingo bloqué na fongoli radio na bandi kolanda na radio ndenge prière se pasaki awa na kipata numéro 24 na landi enseignement wana na prière na yoki mosali na nzamba alobi ete bisiko zali ata na mutuka ata na ndako ata wape simba bisika oyo zoyoka pasi liboko mosusu o simba radio ya solo na salelaki yango nazaki ya kolala na tandami na pavement nazwi liboko ya gauche na simbi kingo nanga nazwi liboko ya droite na simbi radio na kondima nanga na lobi ete nzambe sala po ete na bika tango basilisi prière balobi amen ngape na lobi amen tango na ye kotika na ningisa nzoto boye moya lelo yango na lobi ete na koma sur place si outi musika oye pona ko témoigner ti na ye pona témoigner oui siko bato nyonso bazobela ba malade okoloba na bango nini baya wapi baya na kipata 24 baya ko vivre yango eza ya lokuta te bonga moko nakoma kinanu na bisika te mende na senti na vivre yango na guérison yango nazwi ningisaka bite nazokoma. Ok mama nzamba sala lisusu ya minene kati na yo lokola oyokisi satana soni otémoigner nini bonene na nzambe miracle esopere lisusu na biso na frère kombo nani pe ovandi wapi? Oui, bandeko kombo na ngai frère Dadi Bokuta nafani na Mumbele na lina témoigner frère kombo nani pe ovandi wapi? Abraham na kuma frère Dieu nafani na kuma Selembao. Ouais frère Dieu ovandi na Selembao. Wasiko olimo témoigner nzambe ya second souffle ça le pona yo. Na témoigner nzambe ya second souffle ça le pona ngai pona ngana kufa. Nzambe wa bisinga ezali ngola maji. Ozi wala ta kasambulu te. Na kina ndao na sokole sina tuleta pa camarade na Selembao. Tawa kipo nazali na mulanga lokashi na kati ya londo soki londo tax londo tax na ngo afana ba wana na tambe na una abanki na zikas machina matoi na yo muziki tia moko na jona fungula ba bola ba ndina kati abia ko banjwe ba wote wa nazili lokasa na sokana na ya moko ntia mila ngo msuko milati na jina sokinyos kata na sopa bonga dala kote msana zonsa boye numba kuswa torezi na tambola bango nyos patambola tarde set ko bele bele seniro ni bango na so na bimba mona ba haki na kutenda kama lesi tano kusenga mkebo na tabe kumpasi
est-ce que comme on a senti bien tu as dit on est sous on senti bien abia to kusa liboso na okofana no konki na senti bien tu tama sa ba senti bien tu ba mo no ba fansi ba mo ana ko mate okoi ba mo ka ko ba mo na bena ko sudi asi ba ka buna ko ba si ba na ko na ko ba se mate si na ke pas mo boye ba fansi kana kit na fani azuni kuna chena se kitu tunasema mwana mmoja kisha makasa mimi kwa mulili kwa mama tunatia nzuri maji tina misu pamoja sasa bien tena bana kuna ajua na binzabe na mwana bana kufa ile bozo na mai ya kutia na kufele sala kanisa na tele lumo bona sala kubisa ngai tana domo ile kuna mwili mama mdomo lilio na mwana te bana bota pamoja wakati sasa nafanya kitu dese tu alwa wazo kana mai na nzuri tango lobinza mekanise langa jamfa kanisa lo pona mwana ko pesa kama atonyesho to lo baka yo pesa na to kilo mai na nzoto na zeme mnaina kilo na pesa bamba mwenenga ina bosa na mbongwana kama na tena na mwana kitena kima mwana kama si mwana ntawa na pasi ile kiminga kifanya kimbafela batombo ile wachana moto tina kuna na bina biso na hapo masuti na bei bali wanaanza telefoni ndio kwa Yesu ni kwa yambati na kinzangu ile kamuni lakini mwana ila kuja vipi lakini na kuzi na force na ngulu ile na tina kata ya kuzi bwana na tekna ile na kinzangu ya Joshua sala kata na kweli bwana na mimi na Mungu wangu na tani mirate na ile solo amen tekna ngamo na Kristo Yesu wangu binti bali ndio kupita pia wewe kama kupita tena Mungu ndio sasa ndio kama yelote amen na bila kisite na lali T29 donc mwenda na topas dans un amour voilà na moto zéro dans les coquilles nous ça va prier na bali prière sur une donc c'est qu'il a un sans douleur oui le miracle ça nous Nous allons toujours dans la séance de témoignage où il y a second souffle et je souffle et bozomona aza mosali na nzambe alingi sikoyo ya témoigner mosali na nzambe kombo nani pe ovandi wa alors kombo na frère David Manda David Manda oui na vandi na veni kama numéro 14 bis commune ya Ngaba 14 bis na commune ya Ngaba alors OK olingi témoigner second souffle sali ni pona alors vraiment je vous dis second souffle sali ya minene kat na vina oui alors tozaki na ba séance ya ba prédication de couverture financière matérielle spirituelle et physique au pasteur Joshua Tiaki alobaki de ceux qui ozaina ba olia ba dîme ya kala alors so ngo bongisa nzembo pesa no dîme forfaitaire oui mais qui na dîme forfaitaire na ngana pesa ki bien aimé je vous dis nzamba sali mambi manene amen sali mambi manene sali mambi manene na qui na dîme forfaitaire na nga il y a $10 qui mais je commence à toucher même au-delà de $50, au-delà de $100, au-delà même de $200. Oh là là. Donc je commence à toucher même des devises yango en bref. Oui. Na yeko témoigner d'Nzambe à pasteur Josué Lokamba à fongolinga sur le plan financier. Donc Nzamba fongola sur le plan financier. Ce que batonyo so baza bloqué financièrement au koloba na bango nini? Alors batonyo so baza bloqué financièrement, il y a une seule adresse. Oui. C'est sur l'avenue qui part numéro 24 là où le Wayne de Dieu est en train de souffler le second souffle pour la vie du peuple de Dieu. Donc, Baya n'a venu qui part à côté second souffle et ça souffler. Second souffle, on est au fond financièrement, matériellement, spirituellement et physiquement. Amen. Second souffle, matériellement, spirituellement et physiquement. Le boko na nzambe sala kati na yo o vivre ba grande chose pe bato babika na nzela na yo. Kombo na ngai Ginette Misima. Ginette Misima oui, ovandi wapi? Navai na munga na 135. Na munga na 135 10. Soko yeko témoigner awa nzamba sali de pona yo. Na yeko témoigner mona na nzamba sala kati na mwana ngai. Wapi mwana? Atika ina papa. Atika na papa na yo. Yeko témoigner. Sio nzamba sali na mwana na yo. Mwana ana ni mercredi kana yaki batusi ba yaki ba mona enga. Oui. Ba bwakela mwana babe ngani. Donc mwana bébé. Ngongoti a. Na ngongona libo ko yeke takusa kinga. Tana mwana vimba awe ye pesa na somo. Na ma na yona lena. Mama lobana. Tant camarade na meminga passe na sambela ate. Oui.
camarade nani tomema ngai awa abi tokutana na pasteur na biso en tout cas esiko nzambe asola azali amen. ntango na ye ape nakutaki mpe na pasteur ayambinga akutanga loka liboso oza na kondima mwana na yo pota oyo aza yango ezosilanga bino aza ya kondima azwika udeliva melisi ye mosusu asope atie na pota mingi wana antuka mwana bandaki kolela bandaki kolala te asimbi kolela bibino mona kati ya ndako bolala te na 5 jours wana ezalaki somo ale mercredi ata toye na mpoka mpe tokoti priere nasombi mpe eau d'olive appuye mpo nango appuye mpo nango lake nango na ndako na budisu na melisi ye na sopeli ye mosusu na nzoto antuka tokomaki na 3h du matin eloko wana yango moko epasuki antuka mokangama na nzambe apapo aza nzambe moko asalaka etikosala bazoperdre bana bazokufa na maladi soki bato bazokotelisa bana to bango bazokokoli bana bango nini antuka baya kati na esika oyo lobiko ezali baya kati na esika oyo lobiko ezali ovivre miracle bakandi chose esalama na mpina yo na kombo nani ofandi wapi mama kalanga Yvonne oui mama namoni awo liyo témoigné nzambe asaleli mpona yo ozoloba bato bazoloba te makambo eza mibale ya liboso eza na mwana na ngai ya mobali mokolo ya mercredi na ntongo azoyebisa mama ozala papa na bino eza na moto ya moto ya nzambe makasi nalali na ndoto namoni mwana mwasi atelemi na mosuni mwana mwasi ya likolo eza mutu ya nasi aza nyama zwaka mosuni oyo olia soki olie te na koboma yo ye mpe azorepondre boye okoboma ngai na ndenge nini liaka mosuni oyo na kolia te mwana mpe atelemi basalika discussion na mwana mwasi wana mwana atelemi adokika boye zambe kita osunga ngai sikoyo mwana atelemi atali likolo amoni kaka yo papa amoni ngai amoni yo otelemi oye oyebisi ye boye yo oza nkombo ya mama muswama Ester nzambe atindi ngai mpona sunga yo yo mama na musuni na yo kwela kaka na musuni nyonso wana momona ye lisusu sikoyo mama azoloba boye ngai nakokoya te nalingi nalesaka mwana oyo mosuni ndenge batindi ngai sikoyo ozoloba boye ndenge ozoboya na kombo na Yesu na nzambe oyo atindi ngai mpona songaka mwana oyo yo kobanda lelo kokomona mwana te mama mpe akwei na mosuni mama akwei mwana mpe atelemi sikoyo azoki lisusu mama mpe aye lisusu na mosuni yo ndenge okeli kobengela ngai bapastere baya koboma ngai lelo zalaka na makasi ebele na koboma yo mwana mpe atelemi lisusu papa na ngai otiki ngai boye mpona nini yaka osunga ngai sikoyo mwana mpe amoni bokomika mibale yo na mutu bokaloba ozwi mwana botie kaka na tikati yo otelemi koto papa neni mutu obonde nsima bobani kobondela titi bobeleli moto ya nzambe sikoyo azikisika mama wana aziki mwana mpe asutuki abandi kobondela ti na ntongo abengi ngai mama kozona nzambe asolo amen bana nzambe eske tokometela yesu masiya maboko makasi yo wana ata mosusu bayaki bongo baongute ye banesi mosu alieka komi ndoki me oyo aye nzambe epargne loba amen nzambe mpe aepargne bana na yo mpe kozala sikoyo ya mibale mokolo ya
jeudi na tongotongo asalaka mosala ya kabine kaka mwana wana na tongotongo abimi akei koteka akosala kaka kabine na ye alitongo ti 12 basoda baye babengeni bango azongi ndako akoti ndako alali tokomi kaka basese amoni alomoki aye mama nalali nazoyoka motema ezobisa ngai bimisaka bambongo batesi yo po changele kamarade na yo tia na sak bimaka na kwe kendeka ngai mpe nalesi yebo sala kaka ndenge bazoyesi yo mwana mpe akei abimisika mbongo esaleka 500 000 sikoyo mwana atie na sak akei na kwe 18h 19h tozandi na sikoyo tozandi na mama mama akotika na ndako alala akoti na ndako akuti kaka de balise ya eza te bayibi de balise ya bilamba yanga na mwana bobengaki ngai sikoyo mama mpe abandi koyemete kolela te yo ozobela soki oleli eza mabe bandaka kali nakei na kwe nazwika unité natie na pare obengi mama ndenge bobengi ngai nzambe mpe asala kaka mirage naolaki mirage ifesalama moto aifa kozongisa bavalise mibala yibi wana jeudi na butu wana toba esi tolali na ntongo ya vendredi nabengi ndeko aye sikoyo ngai mpe navandi nakei kwe mpo nasombeli mpa namoni mwana ya 12 ans nabengi ngai mama tobelanga ata 500 francs nayebisa moto azwi kaka de valise wana naboyi te nazwi 500 napesi mwana moto azwi valise ya bilamba kaka ndeko na yo na leki ya mama na yo bango mpe batelemi kaka boye ntango azomona mwana azeyebisa ngai bakimi ndeko ayaki abengisi ye azobandisa motu leki wana yo bavalise emonani te emonani te emonani bazongisi bilamba na bavalise nyonso ezongi na ndako sikoyo alleluya so bato bazongi babango yokola bango bakende pa banganga te bayawa nzambe na nguya asala kati na yo ofimbe sur la grande chose akomona situte soki na mwana aza na ndeko awa telemi papa kombona lipebaki wapi nakomona ngai frère Michak navana libulu oui c'est dans souffle sikoyo nzambe asali mpona yo asali makambo ebele mpona ngai mosusu doye nakosi kotemoni yango ata mikolo mosusu ok oza ingénieur nazalaki blocage donc elata donc oui nasala misala minene ya mboko yo nazwa rien kala ya kolia tutanda kwa bato esili mpo osala ekamosela bato epuis na transa donc mpona nakende mpena nga na bala doete ngambo so okomi ya ndenge nakomi awa na mwana ndako tozala kokende mingi na site de mwana landa papa jumu na radio nga se aza mwana ndako sine tokomaki koya français na ngai emia yeba aza catholique aye mojutinga ti ezobeta makolo sikoyo ozotemoye nzambe asali mpona yo nzambe asali mpona nga esalanga efungami misala efungwami apo wana blocage oyo ezali liboso na te eza lisusu te nautaki kobala obali nabali le 26 mama aza na ndako mama sika aza na ndako nabalaki sikoyo bato nyonso baza ba ingénieur batangi bazozwa misala te okoyesaka monini baya awa na mema bakutana basala na nzambe nayebi ti eloko moko ekosalama awa tobeti maboko makasi eloko ekosalama awa jeune garçon komona lipopani wapi Alléluia église. Amen. Comment on a eu frère m'appelle à Moulouba Frère Patrick. Frère Patrick, on va lui appeler Patrick. Na fandi na kama 53 mais na fandi kwa mingi na kama. Na ya kawana leo na dosa na lemba. Tinde na zawa
barefulenga na ngola nayaki nazaka kolala kama 53 mpo mama nanga malata sikoyo olingi otémoigne nzambe asalimi mpona yo vraiment bandeko eza mpasi vraiment so nabeti histoire ya vi na ngai nga moko so nafandi nazolela parceke ya boye na vi na ngai soa makasi nakananiaki esika oyo naza kondima ete nazwi lobiko amen nasali nalemba nayebani na bato ebele babiso baza na gouvernement toza banimero babengaka ngai nabengaka bango bakabeli ngai bambongo bazafanya bango na kamosenga to bazafaye so nazwi mbongo ekela masanga ya basi nakokafana desote moseleloko voilà frère aza na émotion parce que nzambe asali ya minene kati na ye ame bana jambo eza na liboso te esala milinga te me badeki nanga mibale soki pasteur te me banza te nzambe na ngoya se manifeste kati na ye ovivre sur la grande chose ndenge otia makolo vi na yo déjà changé okomi ya nzambe ebanda lelo ozosalela chance na yo oza kose retrouve na kombo na yesu mwana okolo nzambe akende liboso na kombo na yesu tolobi amen bolelo utaki koleka nazalaki na zaba me na miniti oyo nakomi na kanyoka setanes me naotémoigne mpona baproblème ekokweyilaki ntango nazalaki na zaba antuka mpona bapriere ya lendi na samedi to negligeaka ngo te ngana ka nzambe liboso ya bandoki soki naotala papa oyo naokumisa nzambe makasi saa ye melende naza te melende naza te apartir ya bapriere nende bozomona nga nazotelema nazozwa formation ya lendi na samedi mpo na ngai nalobaka nakoba nzambe liboso ya bandoki baza na eloko te akosala ngai yanene esika nazalaki kombati makasi bayaki etuluku mpona kokombatre ngai na nsima papa na ngai baa batemoin bayaki etuluku mpenza na veni mpona kokombatre ngai ngai nayebisi bango ngai naza oyo bia bamokili baza te me naza oyo nzambe alobi nazali okobundisa ngai me okolonga ngai te quand la bible dit il peut tomber à gauche et dit la droite avec Jésus nous sommes plus que vainqueurs na olongi bien aimé nabundisani nazalaki ya koyata mosusu na okomprendre te me na miniti oyo nayebisi bino na komprena naza nani parceke nakutana na nzambe oyo papa akutana na ye na ndimi nene ana nzambe atatu na ngai bana kopela mbongo soki emonani nakoti hopitale mbongo soki emonani bato bazokombatre nga oyo toza na bango na kati na lupango bato bazokombatre oyo toza na bango nzinganzinga ntango nzambe abandi kofongola ngai misu bien aime mwana bango tokomi enemi ntango bayebisaka biso loba banguna na nga bakomona nga te nakomi nzambe liboso na bango bien aime ezalaki pamba te nga nayebisi bango nga naza ya nzambe naza ya bino te nakobanga bino te na na nzambe bien aime kobe ezalaki ya molimo ekomi peti na mosuni jusqu'à ce que nzambe naleli nzambe nazalaki na mosu mpe na ye te me nazogene na ndako nazokila bilei nazobonde bapriere wana ezopesa paniki na nzaka ya bambuna na jusqu'à ce que nzambe ayekopesanga ayekoyebisanga na monoko ya papa na bima na lopango nzambe afongolinga miso atalisi nga etadame ya lopango bien elezaki esika kofanda te salite na nivo moko kokosiporte te me baange bazoyaba lisola jusqu'à ce que naza konga nazalaki ezalaki mpona bolingo ya nzambe bibelo bisika nyonso so tosiema nzambe epesemeli biso na komba nyonso nzambe apesinga mbongo ya garanti mosusu mpe nazwaki ndako bisika nazali yango nazoglorifie nzambe eza lisusu te papa naza mpenza nazovivre mpenza
loboko na nzambe ezala na yo nzambe afungoli yo parce que kotala pene vi na nazalaki eloko te na société alors on a traversé ba moment très difficile na mais otanga na badiplôme eloko te mais mosala ezalaki te alors nzambe akokutana mama moko makati nde atravers na ye atenga na circuit moko nazosala alors ngambo natanga mekinaki ekole wana comme gouvernante c'est-à-dire que donc gouvernante neti mutu oyo azali koberse bana soki baye kotika bana azolela ngai nazoberse bango alors osi tunasala mosala ngam natanga ezali na bato batangi kutu te mais bazali magrade moko ya koleka alors bandeki kosala ngai pasi nayosa nzambe ngamu natangi vraiment pourquoi ekozala na poste sie makasi lesheke baposte nyonso na bandeki kolela nzambe alonga esika naza nango amatanga likolo alors na bandeki tuji kosala mosala na ngai pour respecter bazim na bofrande na ngai bon ekomaki na moment moko nasatanda tu nango te tokende tozalaki na vacance tant tazwaki boye tovandi tozotravaille alors mokonzi aye ntango mokonzi aye boye aconvoke réunion azobenga biso a tour de rôle ntango bakonzi bakoti nga azalaki moto asuka abenga esinga dali à partir d'aujourd'hui yo nde motu okomi chef ya bato nyonso yo kotika alors ngango elekelaki ngai nabi nzambe na ngai nga na kosala oyo te nasala yango nakosala ndenge nini alors nabandaki etrouve père spirituel na banda pose po mpo na bandeki kobanga nabandeki kobanga poste naobanga toro bambaso ekoma bamalade apesi nayebaki mosala wana te abi nzambe eloko basali eloko te balongoli bakomisi ngai alors naye kokutana na berger awa père spirituel na pose problème singa non oza mwana akobanga te papa nazobanga na kokoka te non prend courage kende okokoka alors ntango nakie boye nakuti susu bachef oyo bamikimeli bango moko na batie mosika na ngai alors natika nakomi kokonde kolmokonzi ngai nakomi kotedeside na soki okota ngai na oyambaba soki kolongola eza na maboko na ngai voilà vraiment mwana na ngai naza na esengo na nzambe asali kati na yo tika ete second souffle oyo esouffle ekende libela nzambe akoka même babesoin mosusu oui nini ozotatola nzambe mpo na second souffle bandeko bakomisa nzambe na nga sitana na grâce na bando akosufrir na moto asunga nga aza te bakabeli nga 5 000 francs ade 5 000 francs asombi biloko nateka mbisa mai nasomba mbisa mai na nga mais olongolaki 10 000 francs lokola dina longola ya 10 longola 10 ya 1000 francs atika na kata na futi transport asombisa 3 000 francs aye nateki na onzaluza nateki wa 30 000 na mbama mbisa moke nzambe apamboli nga deuxième tour nateki 60 000 siko na wenzi bakoyebisanga mama mwasi yo osimbi kisi osimbi kisi ifo ningaka na kati ya wenzi oyo jamai oteka boye ekomi sikopani balobai bongo epo bamoni bakilie aza ya boye te bakilie bakomi osomba biloko baoye ebele biloko fo emati nakomi na 100 000 napamboli nzambe na nga jesue lokamba napambo mpo nzambe wana azosala kati na ye kasi okobotaka te yaka na avenir ata okobota bongo moto atekaka bien te soki oteka bien te yaka kuti na jesue lokamba oteka bien en tout cas nzambe apambola mwana na ngai abakisa ebele ovivre bana nzambe alleluya nangina témoigner eza témoignage moko liboso na bino ngai kombo na nga frère Lucas Mamba navandi na commune ya Lemba apeni Bangamelu numéro 42 alors c'est première fois nazalaki ete na problème moko ekimisaki na makasi mpona boyezaki nazalaki na badifficulté bamakambo ebele rien ne marché dans ma vie nazalaki kosinkiete mingi nakobika ndenge nini nzambe akopesaka soki alors nazalaki na mosala te makambo ezalaki bloqué naluki par-ci par-là rien ne marche alors nzambe aye kosala na grâce nakutani na mosala ya nzambe eproche ezalaki na nzela ya radio pe merci beaucoup alors ntango naye kokutana na mosala ya nzambe berger tomeki kosolola na ye ayetinga frère oza na makambo ebele likolo na yo oza bonheur eza mpo na yo makambo bien eza yo eza mpo na yo mais soki olingi nzambe ayokela yo priere na yo
na professeur de condition. Moi, je pensais peut-être que aussi ça dit, quand on a vu je me suis posé trop de questions dans la vie, mais on a quelle solution et pas une table de meilleur et comment il fait mal souligner la professeur de condition. Je pensais que c'est la bâtisse. Et à Zongi, mon entend la tête, c'est la vie des aboyés, c'est un boy, il faut ça la boy, ça la boy, ça la boy, ça la boy. Sauf que ça d'accord, à Sanoyo, il y a plus. Et il y a beaucoup plus dans la prière, dans la voiture. L'autre journée, pour faire une assemblée, la précision de la condition, dans qui était dans la salle Yango, dans la salle Yango, a été sous pour la deuxième fois, abonné pour l'angaï, dans le pays. Je pense que c'est vrai, on a posé deux demandes. Dans la place Mibale. Dans le pays, la solution pour la troisième fois, il y a eu Singaï, dans l'année, la bouton à Monzamba, il y a une place Moko, à l'autre Moussara, à l'autre place Moko à Mala. Qui est ce que vous qui va demander pour le Naba, à qui des exceptions, peut avoir bon carré, sinon on a vu monter, mais si on a posé déjà, et si on a fou comme on a bon de la bonne. On s'est rendu compte quand on a Kéni et Sali, a même inventé la bénédiction directement dans le Kéba comme ça. Amen. Donc, est-ce que vous avez dit que vous avez dit déjà Moussala a gagné Moussala. Déjà Moussala. Amen. Est-ce que vous avez voté pour la personne à bien pour le reste Ntamboyo à l'entendre malam. Amen. Amen. Est-ce que vous pouvez faire donc tina nazolala nazolamuka yango na pasi nazalaki mona makanisi elengi soki nake hôpitale nake nakota naluka de parce que ere moko nazomona ndireke oyo boye eza ya kokabwana sikoyo tili toyaki awa boye nayaki kaka na pasi wana ntango ozobondela boye natiaki maboko boye nayaki lokele esprit elobi nayaki simbe sikoyo ozoyoka pasi nasimbi wana ti boye nazobushe yango namonaki meya pesalaka lobi na intercession nini oyekolinga otatolasa bana nzambe alleluya oye eza ndenge mosali na nzambe alobi ete naza mokonzi ya basoda nayaki awa ngai moko personnellement naza na infection na kati na nzoto ese umeli presque badeba baparti ya infection wana ebisa asthme mais asthme wana eza kosala gonflement ya tolo ya peble respiration na ngai ebisa emoi bon nazalaki sur te ke ndenge mpe nalia na kokutana na délivrance mpo nalandaki kaka programme ya prière ya mwa mobima donc toyeloki na intercession prière mosali na nzambe abondeli en tout cas alobi moto na moto atia maboko ne place azondela nga namoni nanga bo natambola na baeglise ebele ezala nango komi kaka baphysique tosala mais pour le moment physique ekoki réalité nde naza boye oyo bamonaki nga lobi nde nayaki nalataka poro ndenge ventre ezalaki na nde natelemi sikoyo en tout cas nakomi lokola motu normal ndenge azalaki changement total na respiration mais infection nde natelemi boye na gene mpona kosala gene te bapota wana na komi mais nde naza boye na gene soki priere esi nde nafungoli gene ezalaki jour ya ezalaki jeudi vraiment nazalaki malade makasi nasalaki 4 jours il paraît en libre tantôt typhoïde bon nazosala vraiment serte nafungoli radio nalandi pasteur apati ya radio bon ntango apesi numéro ya telefone nasalaki tour nabenga mais en tout cas temps epermetaki te bon ntango akomi vers la fin ayebisi alobi non oyo nyonso abengi te azwa loboko na ye atya esika nyonso aza oyoka mpasi comme ça nzambe akosala nazwaki loboko na nga nalalaki kaka na kiti parce que 4 jours nazalaki te tobima libandaki nazwi loboko na ngai natie na sali bumo place vraiment dérangement ezalaki parce que nasambeli
pele kosala eloko te nalongo yo loboko nazwi radio mpe nazali nango na koni yango awa alleluya te ntango paster asilisi namoni odire eloko moko mpe kosalama eza te nalongo yo radio na te nalali na ngai 30 minutes après naoki bimi moko na libomi na nga linosui mwa makasi natali na bite na telemi nazwi papier geni namoni sikoyo nakomi na badoute parce que ntango nazoki toilette moko te namoni sikoyo nini mpe nakokende esala kuna nakomi su na badoute mais espe tinganga nakende kokende nake donc c'est comme si eloko moko babouchiaki nga na libomo débouché donc oyo nyonso ezalaki na libomo na ngai ekitaki mpe kobanda wana ti lelo ebandeli na libotaki ya solo nasambelaka naye nakutani na papa nayebisi antuka je ne crois pas na bakisi ya bokoko wana nandimi kutu teke antibiotike ekokopesa bomoi nzambe azolobaka ye nde aza kisi ya milimo nazondima antibiotiki te nandimi mpe bokoko wana te nga nayebi ke liloba suka bomoi nde eza na maboko ya nzambe bondela nzambe na yo ata na mosika nzambe asala quelque chose mpo nata abondelaki nzambe alobi bobanga te bazoyebisangaki eloko moko ekosalema te mais soki nazongi na ndako banouvelle nazozwa entuka ça ne va pas moto ose reconnaître te garçon ya 30 akomi kosala sel na bilamba des fois ayebi te ezalaki vraiment mawa na ndako tofetaki bien te kolela tozolelela nzambe toza na mbongo te toza na lisungi te lisungi ya suki ezaka yo nzambe ayokaki namoni nazobondela kaka situation ezosalika azobakata ye loboko nabi te nzambe wana te nazongeli papa nasololi na ye na butu wana ntango nazobondela nayoki conviction kati na nga ke sala quelque chose nayebisi nzambe nalobi nazosala ve mpe na okokisa yango soki okobikisa leki na ngai nakokokisa ve sali bikisa ye mpo yasalela yo mponga mpe natémoigne yo nayaki nakutana ye na papa totie unité abondeli nanu mpo na ye ayebisinga ke nzambe akosala kolandisama na kondima na yo mpo osomba huile d'olive totindela ye nasombaki huile d'olive abondeli mpo nango na expedie yango ekei bapakoli ye ntango bapakoli ye babandi kobondela koto tozobondela nzambe aye kosala quelque chose tozengaki nzambe ke afrape nanu mutu wana oyo abeti ye mbasu esalemai ke mutu wana alamuki na ntongo ni maladi eloko moko akwei akufi deke mutu wana akufaki changement total na nzoto ya petit frère lelo nazoloba bakata ye loboko te aza deja entrain epuis eza na bikambo iso nzambe azosala alors sere kombo nani mpe ovandi wapi pardon ovandi wapi na kipata numero 14 ok sere bon olingi otémoigne nzambe nzambe asali nini mpo na yo naopambola nzambe mpo nzambe abikisi mwana na ngai sanki amela ata kisa bandaki kobela abikisi mwana na yo ok abandaki kobela chaque jour anosala bafièvre chaque jour anosala bafièvre ala ekutana na mosala nzambe paster Josué abondeli mpo na mai oyo amelaka pesa bizwa mai oyo paster Josué abondeli mpo na mai mpo na mai oyo ye moko abandaki komela abondeli yango bizwa mai oyo opesa mwana mwana oyo tata mosente aye kozwa ye nakekuna ekute mpe fièvre na kasi mai banda na melisa mai wana ti lelo ordonnance kuta yokaka na ndako ata kisi mo tosombela te ti lelo fièvre te eloko mona zonga bonne santé fièvre esila tutu côté nyonso azonga mpela lokwa normal mpe maladi nyonso esila azonga normal na mai oyo mosala nzambe baboti libelabela lisusu te te ebelaka su te lo moko te tozali solo awa na kati na émission second souffle ezali kosouffle kati na bana na nzambe nzambe azali mpo na bonheur ya bana na ye alors sikoyo tomoni sere moko asere kombo nani mpe ovandi wapi malapesa kombo nange eza te mais navandi na kominya makala oui bon sere agarde kombo na ye par
mesures de sécurité naie. Voilà, bon, c'est dit tatolini second souffle, il souffle pas nayo. Olingo témoigner nzamba sa ni pona yo. Nayokumisa nzambe na ngai se mama minene mpona ngai. Oui. Na bandeki kosala na chambre froide moko boye. Tozalaki 2 personnes azalaki caissière. Mais garçon tondosani azalaki livreur ekoarrive ke ayibaki 10 cartons ya soso wilki 13. Oui. Ntongo ayibi boye kokanga ye bamemi na mabanga. Ntongo mabanga bamemi ye boye ezalaki mpenga mpe ifo bakanga ngai. Ifo bakanga mpe yo. Ifo bakanga ngai. Po eza lokwa complicité yo na ye. Babi ntongo ayibaki yananga mpe na yebaki. Nde na yo musala nzambe je suis lokamba a prier pour na ngai donc a prier pour na ngai bonga ka nazo kima nazo banga bato ana musala o esana ndo sala bango suba komo ya luka ngai pona ko musina zungila musala bon sikoyo excusez sikoyo tango yo yeko luka musala na nzambe po ba kuma ko lukisa pe yo pona bakanga yo siko musala nzambe alobai ni abena ngana kende ba usala nge loko monti mais ngana zaika na obanga yo zaika na kubanga siko après attends à prier pour sous deuxième tour à prier pour na ngai donc à prier pour na ngai donc ngamo kana ndo banga kana kokesu yesu ko musala nzambe bisioni c'est bisinga kende ko bangelo ko monti bako simba yote ko simba ngai ti ba kanga pe yote ko bana musala ti bango nga kuna obanga ka ko pienti mukolo musala na ayo luka ngai ebisinga yo sana problème te mutazana na problème ye yo nga na ko malam je moko ko yiba zongla musala on toujours na cadre ya second soufflet. Second souffle, les soufflés, tous allez toujours na témoignage, ou tous allez récolter, ni toujours, ban nzambe, nzambe ndenga zo soufflé, second souffle na pas na banana. Alors tous allez serre moko awa serre. Kombona ni pe vandi wapi? Ma sœur Esther na vandi na Rigini. Sœur Esther, vandi na Rigini. Oui, sœur, sikoyo combien ndengini? La landa na radio. Olanda biso na radio. Sikoyo bo komi nde oye awa. Bo sikoyo lingo témoigner eloko ni nzamba sali pona. Na yaki vraiment nazalaki maladi makasi. Obanda obela? Nazala obela makasi. Na ye awa nde bobondela ye mpo na ngai. Nde nzambe abikisi nga. En tout cas, o nzambe asalela yango ezalaki ya minene mpo bandoki mpena bayebisa ye nga dimanche na okoma te, dimanche passé. Donc bandoki bayebisi oke okoma dimanche te? Samedi wana bayebisi nga na okoma te, yango nde nabenga bino. Pona na ya bobondela peke tena ya bobondela ya pona nga pona bando yoka na kingo au ndike bakangi nga na singa pe malanga na libumu na bando kokate kongo na bando kokate mais onzamba saleli nga vraiment obiki ka sur place et obiki sur place nyonso na bando yoka na yoka musute anzamba biki sur taka le même jour si est-ce que ko bouger total nazo bouger nga yo so na bila kima mbao na kima en tout cas c'est resté nzamba pambola yo second souffle sur nazoto na yo o vivre miracle ya nzambe nzamba corriger banguna na yo pe atombola yo ase manifester bongo awa o tima kolo awa bon olingo témoigner nzamba sali mpona yo na ye mpona témoigner oyo nzambe asali mpona ngai na journée ya lelo banda lobi nazalaki mpenza nzoto ezalaki bien te esengaki kutu ke na ya awa ndengambe na ye komona nawa motu ebandaki kobetanga makasi mais à partir de na koti ya tito bondeli yango na yo komona nzoto oyo epesi kono mwana nakumisi nzambe oyo asali mpona grâce mpona bomoina est-ce que motu pasi esi motu pasi esi eza lisusu te eza lisusu te soko koyebisa bato nini bo nyonso bazobela motu pasi oyo nyonso bazoyoka motu pasi ezosenga kaka na ngolu ya nzambe mpo abika yo juste comme ça ngai nayoki oyo nyonso nzambe asili kosala grâce mpona kaka na bomoi na ngai ok ndeko second souffle susu makasi na mpina oyo nyonso ebatamaki ya mabe na détruire yango au nom de Jésus on recevoir second souffle mpe vie na yo changer nzambe adébloke basituation vai na kimanteke sikoyo olingi yo témoigne epai na nzambe enini yo témoigne na second souffle ya témoigne mpo na ye lelo awa ntango obondeli basouffle wana senti nazala badouleur senti badouleur ici et debout même que compte dans autres et le mot badouleur ainsi on peut adorer pour l'éternel des temps alors on fait ce qu'on va passer surtout dans autres ce qu'on peut faire akoyisa bango batiaka elika na nzambe second souffle neza basoufflaka soka na maladi so asouffle ozwika alobiko yo mpe ozwi lobiko lelo tika nzambe ya se manifeste kati na yo second souffle au nom de Jésus au vive miracle nzoto na yo zwa kolongolu mpe nzambe afungola bachance na yo akomona yesu
Comment la maman Marceline? Maman Marceline, on va dire maman. La vallée la Karen. On va dire la vallée Karen. Et maman, au lieu de témoigner, c'est mon soufflet. N'a mon niveau de témoigner, c'est mon soufflet. Et ça, il me connaît. Estalinga grâce ya kwa na couvert na motema pasi kaka ngosuto wana na okelo ko moko bi na motema na ngai ya wana na ko témoin. Donc, motema bando soit, bando ça la passe. Ainsi que d'état on va bonner, c'est vous. Donc, et l'homme mourir pour nous. Na ngangi mbala moko. Ngangi mbala moko. Pesi. Donc, et l'homme ezate. Ezate na motema. Nyo sekei. Ekei. Bon, siko bato babela ka motema ko bana bango. Na ko bana bango ba ba serite bana nzambe pe baya la second souffle. Baya na second souffle. OK, simba siko motema na ona bondela siko. Miracle ya nzambe e ulikotiawa e koti pona kipela. Opela lisusu motema te. Mutu moko te ameka na zoto na. Maladie moko te e ya lisusu na zoto. Au nom de Jésus. Papa, merci na bonne nuit. Et ma camarade se fait ma bonne nuit. Papa Jean-Pierre Feda, travaille dans Yorossi, dans le numéro 1. Ok, vous parlez dans le numéro 1 à Yorossi. Vous aussi, vous pouvez témoigner ça, mais ça n'est pas le problème. Je vais témoigner Jean-Pierre Talaka, jeudi. Oui. Parce que ça va être la mort à la sur la communauté. Ici, vendredi, papa Liboulé, il m'a cassé. La zone qui sont nous avons bien gagné. Mais aux Awapi, nous avons la seconde souffle. Aux Awapi, la chambre, la pellélie, la série, la fouga, la prière, la lade, la zone prière. Nous avons la seconde souffle à Bamboa. Écoutez, qui va la catia? Il y a un souffle. Surtout le gars. Il y a moyen de témoigner aux Abassani pour la main. La téléphoné, papa a essayé que l'image n'a rien dit. Pour les musulmans, kama. Mais c'est quoi? Zamba lobi, on peut qu'il yo, on est là quand ça se passe. Et puis il y a que ça mis au biki. Il y a que ça mis que la biki papa lobi. La mo téléphoné papa que image n'a rien dit. Beaucoup de gens vont dans le non. Il faut que les gens puissent aller. Amen. Est-ce que c'est quoi ça? Pour les amis. On peut les amis souder. Les amis souder. Les amis souder. C'est pas souder. Les amis souder. Donc les amis non seulement le computer surtout là, ils allaient traîner pour débloquer la communauté d'Amas. Nazalaki na problème grave concernant problème kwa msala. Alors elle na bala na papa na radio. Alors na sui donc ba numéro na ina beli ya lete fali donc ko makaka hawa donc ça pour na kuza msala. Na komi hawa abone kuna ngato mzangi so ila ka prejo na sui msala. Alors ya una zote sasa ni nangai. Est-ce que so kwa sababu fali donc bai ba tesi sika yo zali pour moi kuna ba kwa so kanisala. Na seconde ya sofi kama na bonde la bonde. Chambre la miracle dans la mort d'ailleurs. Ayaka azumine. Moi si côté bana côté et côté azuko côté. Mais c'est bien c'est qu'on souffle au PC Moussala. Au nom de Jésus, Chambre la nuit à Fongola. Au matin, au Kenebusu. Moussala na yoko se retrouver. Osuna papa, osuna mitu, okoma papa. Na déclare azali kosala makambo ya minene. Alors frère, kombo nani pe ovandi wapi? Kombo ngai papa Justin, ovandi na Bindungi 39. Ah, lobamo makasi? Kombo nanga papa Justin, ovandi na Bindungi 39. Ah, siko lingo témoigner Nzambe asali ni pona yo? Na témoigner na Nzambe ndenge asali kati ya libota na ngai. Ah. Moi mikakatani ezalaki kuyokana na kati ya ndako te na mwasi na ngai. Ba maladi makambo ezalaki ebele. Bandaka kaka na landi second souffle na ye awa. Na landeli ba prière. De lelo na moni moi changement côté na kati ndako na ngai. Donc changement côté. Côté makasi. Bongo yo moko zalaki moto akanda, est-ce que sikoyo kanda esili kanda esili na bale ko toboka pamba Abaina Philippe Tata ni 17 kombo na mama ni. Kombo na mama ni. Nzaba sali kwa nani? Na sali ngari nini parce que nazaki malade. Vraiment nazaki malade, ni vraiment non sanga passe le quoi passe au bout. Nakie musala na kokite na eko zonga na lamika na ndako ifona lala kana simana za na bilamba te
naye kovanda na mwana osali na nzambe aye akoti na ndako position okutaki nge ezalaki yango te nasali makasi nakoti na chambre nazwi elamba parceke na bandako kokolata elamba te naoyoka kaka lopa naoka mpasi ya kobota ntango papa bondeli mpo na nga antuka bondeli nazolobaka nga bino bifukanaki ya l'hôpital ntango bondeli mpo na ngai bino okei natikali nakomoyoka sikoyo lokola ndenge kemona kiti mpo na bota navandi kaka na elikya nalali na kiti namoni su paster paster eva didia ye alobi na nga papa atindeli yo mai oyo mai wana abondeli mpe mpo na nga bayaki mibale nazwi mai na meri nayoki mbala moko mpe mekiti lokwa na boti nakomi kimia nalali mpe na kimia nalambuki mpe na eloko eza Maman Jackie. Maman Jackie, Avant la Bukanga 77. Ok, Bukanga 77. Comment maman, au niveau témoigner, nous avons passé une bonne année. C'est bon ça. Elle a témoigné pour la souffrir la maladie à asthme. Oui. Depuis l'année 80. Madame 1980. Mais, je vais aller dans la ville, na esombo yaka mpona kofuka mela nzambe ya serment souffre nde lelo lokola azoloba boye namelaka lisusu kisi te lelo lokola azoloba boye nayokaka lisusu mpe na te ekende banda natia makolo mpe nafuka maka depuis 1 heure du temps maboko likolo naza kotemoye ke nayokaka lisusu eloko te nazosukola mai ya malili oyo ya elanga lokola nazoloba boye aza mpe na maladi moko bazali kosalanga awa depuis année 83 na mwana nga oyo ya 4e lelo loka tozoba na minute oyo nazoyoka lisusu eloko moko te moyeke nzambe ya second souffle azali même soki balobi ke tofukama totia maboko na biso bakombo ya bana na yo ayaki na bakombo ya bana na bakoko na nga mpo basambelaka mpo na yango surtout mwana wana aza na poto babandolandeka mpo baboma ye basalaki césarienne mwana ya liboso wana sikoyo mikolo eleki wana ça fait 2 semaines je crois ezokangage kaka ye moko yebaka nde bapaster basambelaka mpo na bino motu mwa kosala bino mabe aza te nazalaki na confiance ya oyo bapaster basambelaka mpo na libota na ngai basalaki césarienne avant tokutana na yo nasalaki césarienne na mwana liposo ya mibale nde balobi bakoboma ye abotaki avant-hier na minuit 30 basali césarienne te babomi ye te basimbi ye te asali amen bana nzambe est-ce que tokoki kobe comment c'est ça on va aller en campus na plateau de concert ok na plateau de concert siko lino témoigner ça masali ni mpona yo nazo témoigner nzambe po asali ekamusi ngai na famille na biso tozala condamné moto akosala eloko te moto akobushe te moto akotanga classe te mais nazalaki na ordinateur baliti juste grand oyo etikalaki nde etikalaki bon nakomisani nzambe nazongi ndako après quelques jours papa ekoyebisa biso ke makambo mosala eza lisusu toke na ministère ya industrie complication kaka bon jour nabengaki paster na radio olandaki biso na radio obengi so naesaki ezali na ba 15 ans ere nalandi na intéressé papa nayesi papa na liyoka makambo bazoloba donc papa yokasinga bibosakende jour toyaki awa osambelaki juste mpona biso okaki tozonga étonnant nani responsable wana yambinga très bien asolisinga bien ayesinga na ya na banda mosala et puis apesinga quand même na transport yango ngai maladi ekangaki ngai makila na akosumba ya balokolo na masoko na dei lokolo
Ndio kwenye hospitali. Merci maman za mkono. Mais il faut ça faire action de grâce, selon vous avez traité des habits nécessaires. La puta va déranger ma vie, action de grâce, on a ça la parce que l'homme n'a aucune mère, maman. Elle te connaît pour la. Abana kaima ni mtane. Alors, ulizote mweza masali ni kuna. Bon, on a témoigné l'exemple ya mema. Ya liposheza asara nimeka. Ponzate ona adiki sare kinangai na opération. Na yaka e papa, na yebisi papa, ba opérer kinangai. Mais to bongo tabandoto akufi. Iko nyako 7 personnes. Oh papa lo ba ni no do ni papa ikiti kama boko na moko. Mais la sindi. Mais on a okufa no me pa ba na ba ta opération adiki. Agotambola akoma bien. Déjà pour la prière pour la biso. Na sima la prière. Bon, na yo kite de lo como ko zalaki awa elongwe. Na bandi kaka wana na binzambe na basi esili. Mais la vie pour la témoigner pour la nzambo ya nema. Pour alaka ba sero suke. Au nom de Jésus, a déclaré. Amen. Amen. Ok, nous allons dans le second souffle. Association le second souffle, souffle, quand tu vas dans la main, on va dire pas le papa, comme on a dit, on va dire, et puis on va témoigner. Ah ouais, ça y est, pourquoi nazana esengo mingi doki nazala soki nazokondela nalela kaka mpona sufra na vi na kaka ntina koyi komona na monene bote mpo nalaki boye makambo nazala mwana motema na ngai eza kilo natambola baeglize nakenda ba basango nazouta mpona navana na kibango na nzoko 28 komona nga nzuzu makioma bon nasufra na vi na ngai ngala na kutiri na tonga soki na tongili yo yango okotima te ngala na tongi me bapesanga molingo moka pongi soki kala bandika kopeda ndeka mashini pongi moka eyela yango ndeni na lali soki potoko na lala na te soki se na kundami na mashini na 7 ata ti 17 nazaka likolo mashini na lala fo motala ondingi ndalaalale bapani mwana na toki nakenda baeglize mpo basango moko na rotondo na ye soki oyebi ye bamelisanga babiloko bapangusanga meme tina niene elongi na nga nakenda kuna sango apangusanga niene elongi nakenda mpo basango nakenda baeglebele balianga bakita plastike batole ba $50 ba $20 omonaka changement te bon eza nazwa déception ndenge na aboye nazalaka so na sentiment kolinga mwasi na vi na ngai de basi nyonso nakomona moka lokola ndenge na balingani de nakomaka bongo toki pasi ezalaka le 10 mai nabalaka na ndako nati telefone nanga na makolo nati radio nabali koyoka naye koyoka émission ya second souffle ngaka telefone akingi naye koya nalianga a ezalaka jeudi mwaye na ye mayango ngate mpo ezalaki na 17h nazongi vendredi na ye na kote église dimanche na ye so na kote église donc nasambelaka na bino natatona baeglise naso natangeli bino yango atako 150 moke natatona namona nanga solution de do nalembalaka nayesa kuti pa nzambe porte oyo ofungula mpona bayina ngezaka moke fungula bana makati ya po namona esengo na mokili oyo te na midiembika 3 fois pasi se elekanga so na midiembikaka baye komona nga mais banda na ya awa nayaki awa le 10 mai de bana yawa elengi na mona na église na église on na table na mona elengi amen et puis babuzoba nyonso ezalaka na nzoto na nga etika ngai nakoma bien nakoma na esengo na mokili nazalaka na esengo na mokili te mikolo kuna nalali na butu nasalaki mwa mbeba moko boye nzambe asepelaki te nalali na butu
na ye mwana mwa mbali wa yeringa abina ngai yo zo ko bimona nani bana yo ke église zo ko maka yo na yo tago simbo ko rayote tago simbo ko rayote ala kangi kofi ato mwenga ni kofi so mala gangi ngani yo na nzambe ya second souffle après c'est la plus Maman Solange, on lui a témoigné, ça va ça une fois. Ngana vainga na kisenzo. Souvent ça na pousa koyaka awa to ba étape nation ngo atete. Mais lo ça la mapa de transport, les difficultés de transport. Un jour moi on voyait le transport ko zonga ko difficulté ngo msukutu nani serve pilote a fite la transport. Donc pousa koya mais transport ça mapa. Bona benga ka connaissance mo na Angola. Depuis mois d'avril, à la gare, nous avons quelque chose pour dire qu'il y a de la transport. Nous avons pour mais nous avons vis-à-vis pour aimer transport, nous avons quelque chose. Si nous avons savoir quoi, au moins ça. Si nous avons savoir quoi, moins ça. Nous avons un problème pour nous avons plaisir de faire au corps. Nini, on dit en tout cas, nous avons un problème. Après, nous avons une émission, j'ai dit, mais nous avons un retard. Nous avons un retard pour une femme, qui a béni papa. Nous avons papa, nous avons connaissance, il fallait faire ça, mais à tout le monde, même, la poser ma question, que nous avons un problème de sécurité, papa. Pour aller la prouver que, quand il y a une enveloppe, nous avons exalté, pour bon, exalté. Papa, on est le téléphone, quand on a le téléphone, lobby samedi,